Mpona komona vraiment ndeko na biso Mayindo nazo raisonner mingi ntango nazwaki sango yango panda azalaki na groupe évangélique azojoue nga naze pasai azoyebisa ngai yaya ojouera bien nga mpe nayebisa yaya nga mpe na raisonnaka fort na pièce ya akabe nakanisaki nakoba pièce wana emarkanga ndenge Mayindo ajoue mais akopesa yango occasion epa président Papson totourna na tableau moko ndenge tozalaka na vraiment nazozanga ta. En tout cas, merci mingi mpenza mpona ngai na koloba oyo regle na zango makasi papa Mayindo abanda koloba yanga vie matanga na eloko moko kosala na ngai te tanga na chiksho nga amoni ngai abi eloko wana mpenza kosala ngo ndeni ngai nayeba susi na yo eza nini ayebisi nga bi vie eloko mpenza mposa na zango nalingaka ke tojue na otablo mais esalinga mpasi Mayindo akoti mabele totikaki kojue na ye te eloko mpenza na orepete makasi yango azalaki petit oyo nalingaki mingi ye mpe alingaki vie na ye tuku yamokota na ere nyonso artiste esa polémique moye ya koloba kuta eza te eza na mokano ya nzambe bien mpasi parce que c'est tosengaki na nzambe mbula oyo ke après ndanga bacomédien batangisa lisusu mai ya miso te souveraineté na yo nzambe moto moko akokai na yo te osalaka makambo na lolenge na yo ndenge olingi oye ozwela biso lisusu Mayindo circonstance oyo eza mpasi c'est à chaque fois bacomédien mai ya miso ekawukaka jamais nzambe tokosenga groupe évangéliste oyo toperdre comédien ya monene mais groupe évangéliste yo nzambe ezala likolo na bango tambusa bango ke vide oyo ye atiki et se faire sentir te pesa bango makasi. Nous sommes ensemble eza famille na biso na artiste comédie mes condoléances na groupe évangéliste pe na famille mobimba ya baartiste comédie. Pas bien? Merci. Bonjour, mbote na bino nyoso bao bazolanda biso na bandako. Ngai pasteur Kobla Megashi, naza conseiller spirituel à groupe évangéliste. Actuellement, naza pe coordonnateur pour le moment na diriger groupe évangéliste. Pour na pichu papa Mayindo aza moko yo na kolobaki tia kota groupe évangéliste mutalibozo ya mbaki zala kanga. Tanga yo kota groupe évangéliste ngamu na yamba pichu Mayindo. Na yamba ya zalaki ndeko moko mel faso kaye. Omona tema bazalaka belé. Au moins, ceux qui aillent à Kozwanga, ils toquent un restaurant, aller singa, après singa na mbongo ya transport. Puis tu m'as une pour nangai à Zamutumoko, ceux qui veulent baraki va changer, tout le monde puis tu m'as une activité. C'est-à-dire qu'il y a qui n'a moté mamoko ya kosunga batu. Là qui n'a moté mamoko ya malam, alsa na problème motuté. Il y a ta besoin de problème ndengeni, ceux qui aillent il faut boseka. Et si Kazala qui va toujours boseka. Donc azar rankine à thème pour le côté. Puis tu m'as une aébi eloko oyo abengi kosangisa bato pichu Mayindo aza moto oyo oke na kati ya vie na ngai azalaki ntango avazwa mosala ayeki mpa na nganga na pringam na priya mpo na ye mpo azwa mosala mpo ya Congo ayeki kobisa nga paster bazwi nga na bwa Congo me bondela mpo na nga na bondela mpo na ye ntango babangaje ye ayelanga 10 ya mbongo na ye aye paster bangaje ngai mbongo na ye mpe so 10 parce que bon dia pour nangai bazalaki même fois problème nyonso za consulter ngai atati na niveau ki akende parce que akufi na ba Congo na Congo central avant kende ayayi kulukanga na ndako ayebisinga parce que na okende ba Congo c'est quoi santé za malamu te na okeba Congo ayebisi pichu ko kende te en tout cas naza d'accord te pichu ko kende te ayebisinga te parce que fana kende parce que na famille bazut décision lokola malade ya motema etungisa ngai ezala mutu moko na niveau ya ba Congo mutu na big sera mama leki na biso parce que permettre ngana kende ebise pichu en tout cas saint esprit de convaincre ngate o kende te o te pasteur na kende kaka na ndenge pichu akendaki tanga komi ayebenga nga pasteur na komi après 2 jours
nayoka boye babenganga pichu ka ekomi grave makili esile pa pamba ka ekomi grave elekeli ngai babenganga pichu abali kosuba na bilamba abali kosala se na bilamba soki mbongo ebikisaka pichu abika parce que tobondelaki mpo na pichu togene mpo na pichu tokoti barete mpo na pichu tobimisi mbongo oyo kebaki baswane ye bible lobi que l'homme propose Dieu dispose magi obi tosalaki nzambe asali choix na ye mpo na biso bana nzambe eza pasi ezwi biso na bible lobi nzambe azoloba biso bana nzambe liwe ebangisaka biso te liwe eza momo oyo tokendaka nde mpo topema aloko esengo na ngai eza mingi ntango pichu vendredi na 18h ngai nabondeli mpo na ye abengai na prie mpo na pichu e ntango na prie mpo na ye nayebisi pichu nzambe akosunga yo abilanga paster na ndimi yango en tout cas esengo na ngai ezali pichu ava kufa 18h akobondela polémique ezala te to na posa polémique te na liwa pichu to na posa polémique te to lela pichu lokola bana nzambe to lela pichu lokola bato balingaki pichu to lela pichu awa toza na kati ya morgue toyei kozela corps ya papa Mayindu ete mapasi na mawa tozobaka na courage lokola miyibi me soit eza te po biso nyonso toleka nzela wana apasi eza kaka kozala oyo tozalaki ne commission topesanaki na ye tokotourne na bakongo na nini na piese oyo bayibi nga bomwana asaki mpe mobali nanga makambo asalaka nga akati banzete kopia kolanga mpenza motema pasi makasi motema pasi me liwa eza nzela na biso nyonso tosala nini na soki akomaki awa soki kaka olomine likambo ayebi so nakamati yo remarke soki asengi eloko opimeli nakamati yo remarke nyonso wana etika eloko elembo na motema na biso totika kobosana te kosekisa na kosekisa kaka akanda te me eza makambo nzambe ebembe eza na nzela elingi ekóma deja wa tozozela mo ekota na mawa na motema tosani donc eza pasi naoyeba kondeni na koloba te me yaka pasi donc nazwaki nouvelle ya Mayindu samedi na 6h madame tabengai nga po informe ngaki Mayindu akufi nayeba même pas kazala malade nayeba même pas kakendaki bakongo en tout cas nazalaki informé te tozoya na je crois vendredi ayebisi nga falaki atinda mbongo moko atindelaki po atindela Mayindu mais le samedi matin elle m'appelle pour me dire que Mayindu ne plus bon nga naza na mbanza kongo nayi na mbanza kongo nde tomisala kofinafina nakoti bonatali ezali na nini na page ya président devos mbamwene nabekomela ye lukalaki na mbanza kongo nayepele baunité nabengi Blaise Lukano oyo te ya daye mpenzanga mpe bakonfirme ngai abise nde ngai na mbanza kongo wana naye me yo nakishanga bite omoni unité nini nabengi yo te ya Angola naza awa kasi esali ngai na bien te nakoti yango mwa 12 nando komela bato ote ya sule bakula mona bami nyonso bamotya bapage na bango bamotya Mayindu donc eza pasi tozangi ye déjà tozala commentaire nadiambo tozala commentaire tokosia te tozangi ye na regrete kaka mokolo tokutanaki na ye na babala na nga ngasaya kotala nga nzoka nde aye kotala chambui orke mpe mokolo asuka mpe nga na ye tokutana yango wana donc ti lelo natikala komona susu te nasalaki kaka baremarke me ndeni omonanaka te boye otiki suki boye ndeni oza artiste bo otevie nakoma na bibwa nga ama ya bibwa ndenge ekomi so boto seki na ye ononga nazozwa engagement na ngai bientôt bazokoengage na compagne na bango bientôt narapete mpo nazwa kar so narate kar sama marke totikala ye azwi ake boye ake karika na mpe natikali na nga wana nao baye na mpo ya bayaka na ete bango bato évangéliste nga na baye na nga tokabwani banda wana na sango nde namonaki na baface na ndenge ekomi lelo na lelo mpe nayeka surprise amona o kora Mayindu bato bazozela yango baza na bozela ngai oyo eza na bazela yango na morke ya 50 nalamuki oyo tamutalamusinga papa jo
ah mama na sokoli rapina na kute na ye tina bengi ya ndango lo ya to assister te ba mama yo kenya ndeni pondenge ba kongo ba bakaka kinsuki mate noino donc c'est ça quoi donc na maminga lo baté voilà na o ba bolanda biso o ba contribuer autre que les na bango donc c'est tout. Effectivement toza na tristesse toza na passe na motema parce que nous venons encore de perdre un grand comédien mboka na biso. Vous savez ma condition de travailler na mboka na biso politique culturelle les athées. Les artistes vont travailler na souffrance. Et la souffrance ne nous permet de traiter que les artistes vivent dans Moussa Nabamo. Alors quand tous les coups de la licence sur valeur, ça fait mal. Moi, je retiens une chose dans Mayindu, c'est un artiste non conflictuel. À tout moment où vous avez besoin de lui, il venait. Moi, je sais qu'il y a plus de 10 ans, tout ça qui n'est pas plus de 15 ans même. Parce que c'est quelqu'un qui était vraiment disposé pour Moussala Oyo. Alors, les exemples au biso ba là. Nous devons nous aimer vivants. Alors, parce que Mayindu est parti, c'est le moment. Je demande à tous les artistes et comédiens, Baya, de façon que tout le monde puisse. Bino ba on a l'occasion, c'est l'occasion de participer ensemble tous les bande évangéliques, tous les na famille, tous les bisobas. Personnellement, biso toye na compte ya Pakosiko, plateforme des artistes et comédiens cinéastes du Congo. Aux autres maman à Los Angeles Marius toye parce que l'amour du prochain il faut à la carte nabiso c'est le corps ndemu toujours problème pour na to l'accès boningo wana dans l'avenir et ça la kasute likambo ya ba possibilité les artistes to là comme batunyo alors ezali la Mayindu wana ba ko landelo ko to adopter boningo wana être non. Tolandi kaka Pakosiko boye pour Pakosiko mais est-ce que la plateforme un peu mususu to kanisa comme un NTPC est-ce que bazo s'impliquer vraiment les gars? Certainement ba ko s'impliquer parce que c'est le corps. Nanzoto to mola kama boko munoko makolo et puis ani sezalaka et bomba na ona saba bomba mais so kangia moko kufa. Donc ça dit ani suwana et bomba na ona bangoma mais so kangia ko kufa ça dit il y aura des gens qui vont apporter et belé mais ça qui va monana. Donc ba association nous sommes ensemble et c'est ensemble net ici observer de ata Mayindu te bataza na hôpital boye bazo soigner monika moto ezalaka famille moto liboso famille décidaki baki no soigner mwana bango na mboka lelo tozo sango Mayindu akomi ebembe yango toye tovandi ya tozo zele bembezo ya lelo eza passé pour ba souvenir eza ebele lobi kutu to evokaki yango na bandeko so bovandi na Mayindu ata boza na tournage so bando sekisa bino bokotanga na soyi surtout so basangani na chambre babomi bino donc tala penza ekei ngoko babika artiste akufaka te Mayindu aza toujours kati na biso po bamosala oyo asali bato ekosilaka te bato balobelaka moka mikolo na mokolo tokobosana ndeka tobosanaki yo te tokobosanaka mpe Mayindu jamais.